Papa. Bonjour audience publique. Ngapinga yo na yeli bonsoir papa. Liboso papa na yeko salani. Neka kufunda faut pas kufunda ilo msho izati. Neka kufunda ya pa ya papa pona biso kotuna masina quartier 3 na rai. Papa tozana problème même ya courant. Courant et ya kate ilo komoko te na cabine 16. Mais fracture eza koya ba ko monsieur biso kofuta. Yami baleza tracasserie policière. Donc tracasserie policière na ndenge ya mokibi. Ah tozana 2 points chauds. Eza moko na kimbela na rai, moko batie na mabaka na direction ya mokie. En tout cas pour ça que non, mais pendant la journée, parce que donc bango moi ce qui provoquer ba gêne. Que nous sommes beaucoup vendre pas na bino on va so bakoti menace akanga batu ba kuluna kanyama zo former ba kuluna. Donc 17h écoute kolobati. Si on passe 17h, quel que soit les jeunes garçons, moi tabona ndé kono ya moitié voire même bango ba webo tabulete faut ko kanga kaka pour éviter ce qui est na loi nini oyo na mboka oyo za que non motu mobile ko tambola mwana mwasi ti. Arabie Saoudite